Bana mai ndombe bozwa mokano ya kulandaka pona bino eko de mai ndombe oyo particulièrement ezali bongo produit ya bana ya basakata na kati ya ville province ya Kinshasa oyo babengi bongo BBK association ezali kosangisa bana basakata nyoso kasi mama tata na topesa matondo mingi na visionnaire nango ingénieur Blaise mon père oyo 3 ans durant abimisaka monsonnet chaque jour pour nous permettre que l'émission oyo ezala bana basakata sika nyoso bazwami bayeba na kulanda basango ya province na bango na kati ya mai ndombe mobimba pe bayeba na kulanda na detail nyoso musala nini bana basakata baza kosala ope baza kobongisama kokende kosala kuna na kati ya mai ndombe to rappeler que toza na kati ya commune ya Matete siko wapi sous coordination ya Matete baza kosala ensemble na bango baza kosala ndenge nini komeka kotia président Blaise mon père maboko na effort nyoso azali kosala ya solo vraiment papa trésor. Ya liboso na pesi mbote mingi na ba banso balandaka biso na émission na bino oyo ezali Eko de Mai Ndombe na kopesa susu mbote na matondo mingi na président Blaise mon père oyo azali président ya BBK oyo azotia biso maboko pona ko produire émission oyo ah toza na kati ya Matete tozali na bunyomoko na quartier Ngilima bino moko bozomona na sima na biso tozali na ensemble général ya sous coordination ya BBK Matete bana BBK bana ya Mai Ndombe bino moko bozomona na sima ndenge baninga bazosangana pote batia maboko na province na bino oyo eza Mai Ndombe po ekende liboso bazoluka ba solution nini ya kosala pona kokomisa pe province na bino esika moko na ya baninga papa trésor te yambo tamosusu bato bakanisi tozokosa eza penza ya solo Eko de Mai Ndombe esika wapi tozobeta mokolo ya loma solo exclusivement ya bana basakata obo ndimaka tozokosa te toyilanda nanu mwa mabina ya basakata epermetre biso yo ozalaki nanu prete ozwa mpe kiti ovanda olanda biso bato kitoko soki tozali loba moko tolandaka nsima kino nanu ya solo to banzie te mutu nyoso na ngonga oyo mwana basakata nyoso mwana Mai Ndombe nyoso ozui esika po bandi kolanda Eko de Mai Ndombe oyo esika wapi bana basakata mokolo bazo panza teke mama Tatiana bana basakata ya solo président Blaise mon père fonko sengi penza ko pesa merci matondo po avandite na 3 ans avandite semaine passée to la kisaki bande ko moi extrême ke ya société allemande oyo Green Enesis oyo baye bongo ko électrifier Mai Ndombe mobimba foko lo baye te projet pilote ango ko banda na nyoki donc na 2019 mwinde ko pela nyoki soki to lobi o to ko lo bebele to landa bande ko bauta ke Allemagne to landa bana basaka to basaki na kata sal kuna na Saint Anne na commune ya Gombe sikoyo ba mekaki mamuke ko limbole la bana basaka ta vision yango bana basaka ta pe ba pesa ki ya bango makanisi batalisa ki pe posa na bango na esengo ya likambwana ya solo penza bebe kazo memela biso bana Mai Ndombe makambo ebele
projet oyo ya Green Enesis société allemande a Elibiso. En tout cas, nazo pesa bebeka longonya mingi. Bebeka ekende liboso liboso liboso. Tala ezali projet ya mukete, eza projet munene. O électrifier bana maindombe bo banga te bino pe bokoma na kura boko bando ko landa biso pe na ba télévision kuna net na Kinshasa mwinde ko pela liboso na ville ya Nyoki vraiment tozana kutu Oshwe Yumbi Kiri kwa muntu mushi inongo na boloboto mwinde ko pela bo banga te bébé ka yeli bino Green Enesis atiki bino te mwinde ko pela kuna tokoma lokwa na Kinshasa na moninga na kokende na ngai c'est solo pour bandi mama kamoto loba kasi to lakisa bango bande ko ba utaka Allemagne oyo ba ye ko tia bana ba sakata maboko na musala makasi oyo baza ko sala pour essayer de les accompagner dans le développement de leur pays.
mon frère avec lequel on travaille sur plusieurs projets m'avait envoyé ce projet. On avait analysé le projet, on a fait la recherche de financement et de réalisation et je suis tombé sur une bonne société, c'est Green Genesis. Ya solo bana basakata sokiti lelo zo continuer ko vanda nano kimi mbangu to kota na kaza lesango za mota motema mabe mais to ebi ko za mota motema mabe te okopesa ba raison otana nga eza mobulu na kenda ka musala na sala ka nite sokito ebi sio ba occupation oyo visionnaire ya bébé kazanango président Blaise mon père rondi maté akoza na kaza lesanga rondi maté akozo makanisi ya ko selo kwa boye mais alobi pona mai nombe akozonga simate pona bana basakata nyoso akolala te bino moko bomoni musani ni Green Genesis ayako sala na kati ya mai nombe na 2019 bandeko tolo bana mokuse na 2019 momata te na mwinda ekopela na nyoki mwinde kopela na projet pilote ko sala mana nyoki nga na lobaki na kobeta lisolote me na kozala na nyoki tabusu ngape bakopchanga na simba mwinda yango tona cha telefone na nga ya charge tomona ki ministre Thomas Lowaka lo Saint-Jola le 30 septembre na mokonzi moko ya office de routes bakenda ki ko inaugurer pont moko za ko relier Yumbi na Bolongo ya solo musala ezali ko salema po ete mai ndombe etika lisusu na simate yango wana pe butu moyi président Blaise mon père aza ko lala te alobi bana basakata nyonso bazwami na Kinshasa mutuna mutune balobaka ame ma brique na ya construction pona ko permettre que mai ndombe e mata to banzi ete Patrick Itoko aza liloba moko na biso azo lakisa bato
ndenge nini inauguration wana esalemaki relié yumbi na bolobo bisika wana babande koleka ngona passe kasi tala le pont esalami yo mwana mai ndombe oyo yo zakuna mwana mai ndombe oyo vandi na ndako zo sale lokote yaka kocha maboko yako cha maboko pote province na yo ekende liboso ya solo po yango etiami likolo ya rivière ngapoko Patrick Kitoko biso to banzi te lobi mingi mais bana ya mai ndombe bazana Kinshasa lokwa bazon di matin mama Tatiana to la kisabango bamona na bilili ndenge nini po wana isalami. Bino moko bomoni bana mai ndombe ndenge nini pon wana esalami ndenge katolobaki ezali radio te eza image image nde bozomona bino moko ndenge nini pon esalami na banzi na sima na biso bozomona te tolobaki na ebandeli tozali na kati ya ensemble général ya sous coordination ya matete na ngilima na quartier ngilima sous coordination ya bébé Ah, il faut qu'on rappelle pour que nous soyons quand il y a sous coordination, il y a ceux qui sont en train de se rappeler, il y a sous coordination, il y a ma tête, mais il y a pas ça, il y a Kinshasa, il y a beaucoup, c'est BBK. Il y a solo, le lobby est basé sur la coordination générale, il y a un peu de fonctionnement, il y a un peu de temps pour la bonne. Moi, le staff est en train de se faire, mais le staff est en train de se faire sous cordon. Ngala za sokina nani note ba yeba pe batu nini obango bazali ko kamba na kati ya matete bazala na bomoko na bango sokili kambo ezali ba zanga te ko s'entraider ba yebana po ezali ka moko ya motu ye permettre pe na bango ndenge bango moko ba lobbyiste banzi ete bilili bozolanda yango batia maboko na coordination générale ya BBK BBK avandi kimiate BBK osa musala mwana nyonso ya mai ndombe Mwana nyonso ya musakata ya matete lemba sous coordination na bino ya ngoyo eza na quartier ngilima numéro pe ya mobilisateur boko mona ngona sey écran wana ezoleka bobengi bobo ya ko adhérer boya bana mai ndombe boya botika bebeka yango moko te na ko profiter papa trésor na ko senga na bakonzi banso ya biso ya mai ndombe botika biso te bocha biso maboko pote to sala o ezali province na biso eloko ya malamu eloko ya motu ya to sunga ba ebazali kuna na na village o bazo souffrir na ide wana kaka mutu nyoso mwana nyoso wa mai ndombe mwana nyoso ya bebeka tango moni likanisio ya bebeka na ville ya Kinshasa ndenge tolobaki mukolo zaya ko fêter 3e anniversaire na to yiko memango na Congo mobima to komemango na Kasai na Congo central na nino yo Ole oyina likambo yaka to sungana to permettre que na bande ko bazwami kuna batikala na mai ndombe bazwape bomboi kasi ya solo to ndenge to lobina sima na biso ezali bongo na assemblée générale la sous coordination ya matete Patrick Kitoko soki biso to lobi mingi te kaso lakisi na batu ndenge nini ambiance ezalaki na sika yango e kuzali kamoko malamu bilonge mususu bayaki pour la première fois moni ke s'est retrouvé mon payate à sa carte ya bande konaye yo oyo yena noté bato matete basa na chance moko po mobilisateur a sape moi na matete numéro bozo benga soko benge yo moi na matete à quelques mètres balobi na bebeka ibunemo nindo kim na bebeka mupaya zala raté yo yo tikani na ndaku yaka to landa nanu oyo ezalaki lokola ensemble général ya sous coordination ya matete
Nandi, Maman Isabelle, il y a des trésorières, Maman Isabelle Moke, il y a des trésorières de Bissot, il y a sous coordination ma tété. Dans le compagnon à Moubali, Papa Bouda Moucheni, il y a sous cordon chargé à mobilisation. Dans le compagnon à Moubali, Maman Emma Ilonga, il y a Zali, trésorière de Bissot adjointe. Papa Edi Isaï, le Bissavier, la Katara Pomero, poussé. Mon papa conseiller, papa Errol Aïgolanda, conseiller, papa, mon père Keita, conseiller, dans le bon moment, moi aussi, tout ça, papa, Nolei, secrétaire adjoint, et Ngaï Mogon au micro, votre humble serviteur, monsieur Mosen Gonzambe Alexis, le secrétaire, il y a sous-coordination BBK Matete. Mbalali Bosso Nangaï, Yakoya, na kati ya lisanga et puis na sepelaki nango tango bapesi nga information wana ntwala insistai kake na koma pe na masolo nyonso tina nde na yoki na sepeli nango pe na koti na kati ya mozinolongo nakoya na mpona yebi basakata pe ebele bayebi na nte so bayebi baoya ya motu ezalaki tosangisa bana basakata ya sous-coordination ya matete Total Isabango vision. Oyo président de mon père est le président national. On a transmetté la sous-commission. Tout le Isabango n'engenini. Ils ont idée naïque pour le développement. Il y a pour venir dans son Maïndombe, plus particulièrement dans le territoire à Koutou. C'est ça. On doit transmettre un message par les membres de la sous-commission Matete. C'est la première assemblée générale de la mission. C'est ça. Oui. BBK écoute ma quartier Nyon sur la Matete. Le peuple n'est que ma maman Bazawana, ma quartier différent dans Matete. Les amours de maman, il y a des bonhommes. Je vais installer la coordination des bonhommes. Tout ça, il y a des bonhommes. Pour matiser mon aîné, des bonhommes qui sont à Matete. En tout cas, tu as installé ma antenne dans la quartier de Matete et ma quartier sur la Matete. Ok. Sous coordination de Matete, dans le siège, il y a un Ngilima 14A. Ngilima 1, 14A. C'est là où. Bah, tu veux sur le siège de M. Vandi. Assemblée générale, ça aura deux fois le mois. Deux bi et puis une fin au mois. Ouais. Nazobe nga bana basa nsa matete. Baya to sangana, to za na bomoko, to soutenir. Objectif nsa ki ne liboso pour na bana basa to pe to ki liboso, pas to zongi sima mingi. Je crois où il est qui lelo et talisi était BBK et touti matete. Même si tu atteindre objectif à 100%, mais je crois qu'à 65%, tu atteindre objectif. Mais biso BBK, Sangonango et Tamboli. Au moins, province n'a biso pas ça. Biso tout ça bat à Maïndombe. Tout ça là, on a bandoundou kala, mais le tout ça n'a Maïndombe. Sauf que le province n'a biso à Maïndombe, sa province, ils ont dit si mana makambo belé. Yango tina, mon quoi objectif n'a biso BBK, et zali comme ma province n'a biso à Maïndombe en général, dans le développement, et particulièrement territoire n'a biso à Koutou. Alors, pour tout me mettre en développement, et Sengelika Kato Vanda, tout sangisa makani. Yango tina ya BBK. Omoni BBK balobaka na dash na biso na mboka na biso baka musapi moko ekeko sokole longite. Esengeli misape comme mitanu po ete sokole longi mobimba. Raison pour laquelle BBK ezako existe. Alors bureau yango moko ya BBK comité national ekeko organiser développement ya territoire kutu mobimba teto ya province ya Maïndombe. Alors il a fallu ko créer ba sous coordination na niveau il y a ville à Kinshasa, peut créer la sous-coordination au niveau national. Parce que, papa journaliste, même dans le Congo, c'est pourquoi tu as créé la sous-coordination. Développement du territoire de Koutou, et la province de Maïndombe. Donc, Misara déjà s'est bandit au Salama, et l'effort nous a réunis pour qu'effectivement, tu aies la province de Maïndombe dans le développement en général, et particulièrement le territoire de Koutou. Je suis un peu témoin, je suis un partenariat déjà au Tosuna, je suis un peu de Green Enesis. Moi je pense que tout le monde est dans le cadre de développement, mais il y a des gens qui sont dans le cadre de développement. Et il y a des gens qui sont dans le cadre de développement. Il y a un plus pour que tu aies des gens. Il y a solo qui est dans la émission d'Abisson de Trésor. En tout cas, le monde est mingi. Matondo mingi na président Blaise mon père ingénieur o azali ko sungate pote o azali producteur ya émission oyo to pesie matondo mingi na zo pesa sou matondo na mama nana goule mon père molonga ni ya président Blaise mon père
na pesi susu mbote na mama elali yeleza o azali trésorier bongo ya bebeka yim tabomba mbongo yeso ko moni omoni mosola bebeka ah na ropesa susu mbote na ngai ya suka na ropesa bongo na Irene Masala na bengi yo yaka bebeka eza malamu mingi pona yo ya solo ningo lobito pesa longonyo ape matondo na président Blaise mon père yo olobi yende producteur mengana bakisa yende sponsor ya Echo de Maindombe meyo mwana wa Maindombe esiko zwa mio tondani na mosole bele koleka président Blaise mon père metala likanisho ya zwi yo mwana basaka to esiko zwa mio nanu kutango mona kangolo baka alingi basa sunini wana te awa eza makambo akobeta kama solo ya politique te awa ezesika kobeta kali solo ya développement ya Maindombe. Président Blaise mon père andimi komema mokumba wana ya kosangisa bana basakata pona développement ya Maindombe et singili penza ko pesa ya matondo. Président Blaise mon père tikete yawe abakisela yo ebele na pesa pe bongo matondo mingi na mama Clarisse mon père azanga kate ye ata balobio sous coordination tozo ya matadi ayenaye pola kisake azana katsa le kambango ayenaye ya solo penza soki bo sepela ki bana basakate sika bosami bozangate kosiya na katsa makanisi ko mema ya bino makanisi ndenge balobaka na église catholique ko sombikisa makanisi na bino ya mobilisateur ezawana numéro ya mobilisateur ezana bozangate ko bengaye mbala oyo to kobanda kotanga mobilisateur 5 personnes babengaye na 5 wana mibale ya matete misatu anini bana basakata ko yoka sonite soko yoki sena na kotombola Maindombe na banziete ya suka na biso ya koloba ezalaki wana mama tokutani bongo na émission Ekoya rediffusion na biso ezalaka mercredi na 13h topesi bino mbote mingi na bisika nyonso bozali bana Maindombe merci. Sous-marin, abjure la